mercredi 11. Yo, sali déclaration au lobby Marambia va salaire le sengi pardon. Mais na top Congo na aussi rappelé dossier à palissade. Ya ba député Komaki Moto. Ndeko Elezer ou pesi interview na top Congo au lobby qui mbongo ya ba palissade et zambongo bozwa ki ya nyongo na banque bokofuta. Lelo boy, est-ce que aussi décide kofuta nyongo? Merci beaucoup. Dossier à palissade na ligne na Belangwa bien que ata palissade de mon côté tout là. Ezaka ka ba heure nde tozali kozwa ezana ba bazali kozwa na moyi so pe bazui na butu so bazui na 1h du matin ata mutu moko te non ezaka tozwa te bazali bon tokota na s'il vous plaît répondre la question parce que crédit ou pas crédit c'est ça les palissades crédit ou pas crédit nazozonga nazo expliquer par mercredi le 20 décembre 2023 de 6h à 17h pour jacuzzi au président de la République, pas députés nationaux, provinciaux, n'a pas conseillers communaux. Choix nanga eza secret, vote nanga eza secret, nanana. Les entamoué aux députés na législature na bino bato bazali ki choqué na marambo belé notamment ba émolument tango ba chiffre bima ki bato bakamwe pourquoi ils allaient belé yo ozo préféré lokolo ozo nga sous l'Assemblée nationale etika la bongo to ikita. D'abord na ligne na senga pardon parce que la plus grosse bêtise nga na sala na législature na mandat na ngayo ezaka na défendre makambo wana ba 21000 na yeba kité que Tozana Baya, je venais de parler des coopérants politiques. Mon Assemblée nationale, on a Thibaut Tozo Sissa, Ganazana Bakouloir Naïbakate. Et j'ai fini par comprendre que les Anabaya, tant que 21 000 wan, Zokande Baya Baby, à Kochawa, Tangozo Sangisa, à Zimbongwan. Il y a même qui touche 50 000. Les enfants de yo, sali déclaration, au lobby Marambia va salaire, le sengi pardon. Mais na top Congo, on a aussi rappelé, dossier à palissade. Il y a des députés Komaki Moto. Ndeko Elezer ou pesi interview na top Congo au lobby qui mbongo ya ba palissade les ambongo bozwa ki ya nyongo na banque bokofuta. Lelo boy, est-ce que si décide kofuta nyongo? Nazo expliquer par un exemple. Christian Lusakweno dit que il faut ba travailleurs nyonso ya top Congo bazala na mituka. Nazo la bango mituka. Aki a lobby il est allé souscrire à kobanda kokata bino par mois. Osé azu, Thierry azu. Biso nyonso tozu. OK? Tozu ba mituka. Après ndo bandi ko yebisa Thierry bakokata biso mbongo te. Ata mutema malamu. Biso le président Mbosso qui m'entend na bureau. Balobi tokei kozwela bino mituka bakobanda kokata biso. Bakata biso. Bakata biso te. Ngana ebike assemblée bazwela biso nyongo. Ndeko Eliezer premièrement pour bato législative à 2006 bazula bazora pe ba mituka. Bino boza batata. Oui mais juste 2006, je parle de 2006. Ouais. Ça veut dire quoi? Bino boza batata mi bimba boy. Président Mbosso a imposé bino ke ba pesa bino ba jeep
ke bakata bino mbongo bakata donc yo oye wana olati costume cravate ovandi babi tozwila o jeep tokata yo mbongo yo ndimi ndenge toyebeli yo Eliezer et puis bakati yo pe mbongo te donc normal kaka boye. Bon, heureusement au lobby 2006 j'ai travaillé chez Roger Lumbala. Je peux quand même vous ezalaki choix ça voulait dire quoi na pesi exemple à 2006 pour na olakisa kezaki choix tolingi ndo ndima ezalaki crédité ofuta yango te ezalaki don parce que yo moko lobi bofuta yango te ezalaki don wana kondimisa ezalaki don te wana kondimisa te omona yango normal nalobi boye kondimisa ngai te yo kende kotuna président ya assemblée nationale ke ezalaki don to ezalaki nyongo. On nous a dit que tozo mi tukandenge bazwaka législature nyos et na législature il nous avait même cité la banque c'était à Freeland à lobby ndekuna toke kozwa kosala montage tokopesa bino mituka tokofuta mamususu je connais les collègues au basimba yango te bazwa mbongo kan neti Francis Kalombo c'est pour vous dire quoi chance bofuti na bazona mbongo te na pese exemple Christian Lusakweno va prendre les voitures pour na bajan na ye mais avant Christian Lusakweno zango akotuna consentement na biso soki faut longola mbongo na salaire na biso si mais c'est normal c'est un droit pour Christian Lusakweno azula biso ba mituka wa soki faut kata na salaire na biso faut tout na biso so etondimi si nous sommes pas d'accord il prendra pas Christian Lusakweno j'ai donné l'exemple parce que c'est un privé na lobby chaque mandat l'état ko imposer attendez chaque mandat l'état va pesaka ba mituka na même procédure et tango ba pesi zoate nazolo ba ke nazwa mais nda nazolo ba ke na ba o bazwa na midi na ba o bazwa na butu batu nyonso bazwa précision za boye yo lobi ke ozwa motuka na moi to na butu mais siko propre question za boye na motuka ozwa bafuta nyongo wana lokola na 2006 bafutaka tate ozwa yango ya ofele toyebi s'il vous plaît réponse à Mukuse. Je vais vous répondre à cette question. Le budget de l'Assemblée nationale n'est connu que par le bureau de l'Assemblée. Donc ce qui n'a budget wana batindaka bango basi bafuti moi je suis pas membre du bureau. Merci mais yo na salaire no bakata kiote 14 millions wana bakata merci beaucoup 14 millions wana bakata 14 millions moko ndeko Eliezer Ntambwe oza depuis ndeko Eliezer yo sali déclaration awa olobeli makambo ya basalaire lelo sengi pardon mais na top Congo na se rappeler dossier à palissade ya ba député ekomaki moto ndeko Eliezer opesi interview na top Congo olobi ke mbongo ya ba palissade eza mbongo bozwaki ya nyongo na banque bokofuta lelo boy est-ce que silisi da kofuta nyongo. Merci beaucoup. Dossier à palissade na lingina lobelangwa bien que ata palissade mon côté tout là ezaka ka ba heure nde tozali kozwa ezana ba bazali kozwa na moi so pe bazui na butu so bazui na 1h du matin ata mutu moko te non ezaka tozwa te bazali bon tokota na s'il vous plaît répondre la question bon, parce que crédit ou pas crédit c'est ça la palissade crédit ou pas crédit nazo expliquer par un exemple. Christian Lusakweno dit que il faut ba travailleurs nyonso ya Top Congo bazala na mitu nazo la bango mitu Aki à lobby, il est allé souscrire à Kobanda Kokata Bino par mois. Osez à lui. Thierry à lui. Bison nyoso tozu. Ok? Tozu ba mitu. Après ndo bani ko yebisa Thierry ba kokata biso mbongo te. Ata mutema malama. Biso le président Mbosso qui m'entend na bureau. Ba lobby tokei ko zwela bino mitu ka ba Kobanda Kokata biso. Bakata biso. Bakata biso te ngana ebike assemblée bazwela biso nyongo ngai se ndeko Eliezer premièrement pour bato législative à 2006 bazula bazora pe bamituka bino boza batata oui mais juste 2006 je parle de 2006 ouais. Ça veut dire quoi bino boza batata mibimba boy président Mbosso a imposé bino ke ba pesa bino ba jeep ke bakata bino mbongo bakata donc yo oye wana olati costume cravate ovandi babi tozwila o jeep tokata yo mbongo yo ndimi ndenge toyebeli yo Eliezer et puis bakati yo pe mbongo te donc normal kaka boy. Bon heureusement au lobby 2006 j'ai travaillé chez Roger Lumbala. Je peux quand même vous ezalaki choix ça voulait dire quoi na pesi exemple à 2006 pour na olakisa kezaki choix Francis Kalombo oti ozala a lobby
Moi, j'avais le choix. J'ai refusé de prendre la Jeep. Nazumbongo nanga il y a 65 000 $. Bah, au balinga, ba Jeep, ba Jeep. C'est comme ça, c'est un débat. Bon, Thierry, au moment que vous avez une réponse, heureusement, Francis Kalombo Solution, que j'ai salué en passant, vous a dit, alobi na boy kozwa mutuka na zimbongo équivalent valeur ya mutuka. Oui, il y a bien c'est là qu'a cité papa. C'est là. Moi je sais, aussi comme vous avez cité le nom de Francis Kalombo, je vais revenir sur ça. Francis Kalombo me dit un jour ceci. Tangu Ndekonabiso Serge Jouelo. Non. C'est lui qui est maître Serge, qui était député, son nom va venir, qui était député de l'UDPS. Alors, non, pas Serge quand même. Oui. Maître Serge Mayamba. Serge Mayamba. À lobby, j'ai conseillé à Serge Mayamba. En lobby, Zomutuka wana teka somba lupango. C'est-à-dire, bazo pesa batunyo, ce n'est pas différent de la situation. Heureusement que Osuningai. Mais siko na kati wana yoka. Siko yango na zolo ba izana ba o bazaki kozwa na moi ba musuna butu. Izana ba oyo bazalaki kaka partir ya société. Alobinga na kozwa mutuka te, bo pesa ngai équivalent. Tolingi ndo ndima ezalaki crédité. Bo futa ngote ezalaki don. Parce que yo moko lobi bo futa ngote ezalaki don. Wana kondimisa ezalaki don. Te, wana kondimisa ngai te. Omona ngo normal. Na lobi boy. Kondimisa ngai te. Yo kende kotuna président Assemblée nationale que ezaki donc ezaki nyongo. On nous a dit que tozo zami tukandenge bazwa ka législature nyonso. Et na législature, il nous avait même cité la banque. C'était Afriland. À lobby ndekuna toke kozwa kosala montage tokope sabino mituka tokofuta mamususu. Je connais les collègues au basimba yangote bazwa mbongo kan neti Francis Kalombo. C'est pour vous dire quoi. Na pese exemple Christian Lusakweno va prendre les voitures pour na bajana ye. Mais avant Christian Lusakweno azwango retourna consentement na biso. Ce qu'il faut longola mbongo na salaire na biso. Mais c'est normal, c'est un droit. C'est un droit. Pour Christian Lusakweno azula biso ba mituka wa ce qu'il faut kata na salaire na biso. Si nous ne sommes pas d'accord, il ne prendra pas. Christian Lusakweno, j'ai donné l'exemple parce que c'est un privé. Nalobi, chaque mandat. L'État va imposer. Attendez, chaque mandat, l'État va payer sa mituka na même procédure. Et tant que va payer sibiso. Est-ce que ngana zolo bake nazwa te? Nazolo bake nazwa. Mais nde nazolo bake na ba o bazwa na midi. Na ba o bazwa na butu batu nyonso bazwa précision za boye ko les précision za boye yo lobi ke ozwa motuka na moito na butu mais siko propre question za boye na motuka ozwa bafuta nyongo wana lokola na 2006 bafutaka to ya yo bafuta te ozwa yango ya ofele to yebi s'il vous plaît réponse à Mukuse. Je vais vous répondre à cette question. Le budget de l'Assemblée nationale n'est connu que par le bureau de l'Assemblée. Donc ce qui n'a budget wana batindaka bango basi bafuti. Moi je ne suis pas membre du bureau. Merci. Mais on a salaire no bakata kiote 14 millions wana bakata. Merci beaucoup. 14 millions wana bakata te. Merci. 14 millions 95 une valeur, c'était une valeur de $7 000.